à suivre. Bangoana balingani koma makasi. And only God alone could be the one to know exactly how I feel. I could die in your arms right now, knowing that you somehow would take my soul and keep. À suivre. No, sir. I don't think that would be very wise. I don't think that would be. Non, on a fait une certaine sorry, hold on, sir. Just Yohana héritier à papa Nabango. Yes. Trop occupé. No. L'homme le plus occupé de l'Afrique. To me first. Ah non, c'est Yes, I have to approve of it before you do that. Non, on n'a pas qu'à faire ça là. En gros, c'est le d'accord. Ok, d'accord. Sorry about that. Oui, à propos, on a l'image là le bas. Ok, pour ça là une minute, garde le coup. Trop occupé. Appel sur appel. Ma collègue n'a pas fini à l'université. D'accord, je rappellerai. Sorry about that. You know. Ok, désolé. Please, why don't we just schedule this discussion? Ok, pourquoi ne pas te reporter discussion et peut-être te coûter à ma. Will that be okay by you? All right, sir. D'accord. Sir. Ok. All right. See you later then, sir. Thank you, sir. Bye-bye. À plus, au revoir. See, like I was trying to tell you, now, I may not be able to explain this, but non, you listen to me. You meet all shares of girls out there daily, and this is a girl. Oui. You give a glimpse and you think of nothing more than to spend the rest of your life. Was she? Well, oh, Jeff Azokanisa depuis. Wana Nabenga Kaye Denver, le dernier dinosaure. En fait, c'est une espèce en voie de disparition. Ce qu'a Bungi Batubaki. Okay. Go ahead and implement. Ok, d'accord. Vas-y, Oka. Are you okay? Est-ce que ça va, toi, Jeff? I mean, this is not you. Mais ça y est, comment on fait? I'm sure he's not that. Mais ça, c'est he's making il faut posséder sur terre. No, Bayo. Truly. The proposal is very good. Ouais, c'est vrai. That's good. Besides, anything that will make me disregard my business. It's okay. Ok, d'accord. I just want you to take it easy. Nalobi, ça va? Alright, catch you later. Allez, tu écoutes un autre. Oh, Becky, c'est une espèce en voie de disparition. Jeff, Yohana na photo ya maman na yo. Asikala kaka na maman aza na photo. Oh, maman, je t'aime bien. I know you will like it. Ouais, maman chérie. Maman na yo aza na photo. Le frère amour. 654 24 54 à suivre. Yohana na Becky. En promenade de santé quelque part. You look very beautiful. Et déjà, tu es très jolie, hein? You look gorgeous. Ah non, je vois ça. Non, it's nice. Can I pat it tu es très jolie. Donc plus que tous les anges du ciel. Could you close your eyes? Kokoko Kangami Senayo, s'il te plaît. Pourquoi? Relax, just close your eyes for me, please. Okay. Good. Bien. They're closed. Surprise. Alliance à fiançailles. Oui? Alliance à fiançailles. Now you may open. Fongola Sikoye. Wow. Do you like it? C'est Penny Nango? Yeah. Très joli. I mean, no, I Pourquoi là? Non. Pas pourquoi. Ne te pose pas de questions. Nandina le banayo kaka merci. This is a question. Question des alliés. Question is, question des alliés. Est-ce que ndini balangai?
Non, As soon as my mother returns from a vacation, nalobi oyebi place nini natia ye na kati ya motema na ngai. Est-ce que tu m'acceptes? No. Nalobi makes you think? okanisi na réponse nini napesa ye? Mr. Jeff. Monsieur Jeff Moku Okafor. Nalika taoke. Oh, alianza ça ibango wana. Shut up. no, Beki na Jeff balinga mpenza makasi. Love you too, sweetheart. Ouais, je serai fidèle à toi. Thank you. Merci pour toi. It's not a gift. It's a bond. Tu es un cadeau de l'Éternel pour moi. Alliance. Zéro. Yohana epayaba beki. Yohana epayaba beki. Mama zakaka na poto. Mwana mobali ayote nika beki. Moto azate kuna o. Nobody there house. Balobi kuna moto azate. Moto azate? Ati beki carry papa go. Amemaki papa na ye na hôpital. Ouais. What hospital? Na hôpital nini? Samaritan hospital. Ina na Lwanjini. For the next. Na ofika ka goudron Okay. goudron na setu. Thank you very much. Okay, merci beaucoup. Hein. Jeff Yohana alandi bango na hôpital. Na the end of the road. Alobi na setu na setu nda nzela. Beki papa aza kobela. Yohana amemi ye na hôpital. Jeff alandi bango mbango. Lèvre amour. Kasi ekosuka ndenge nini? 654 24 54. Thank you. Mwana ngai, merci beaucoup. I appreciate. Nazali kuapresie yo mingi. You're a good man. Ozali mwana mobali malamu. The kind of man I always Ozali pray. jari ya garso oyo nazalaki kobonela ntango nyonso azwa mwana na ngai en charge. Merci papa. But your daughter is also every man's Mwana na dream. yo pe azali oyo nazalaki koluka. I love her very much. Nalingi mingi. Nayebi. I know. Nayebi. Take it easy, sir. Take it easy. Papa Malem, papa Malem. Take good care of her. Batela ye malamu. I will. Ouais. She means so much. Alingi to me. penza mingi. Pia azali très cher pona ngai. Merci papa. Sorry. Papa Malem, Let's go in the car. Did you get the drugs? Ozida akisi yango. Go to the back seat. Non, tokosa ina mikuna. Sorry. Sorry. Oh papa, comment vraiment maladie. Sorry. 654 24 Mama ya Jeff Yohana uti poto. Mama ya Jeff uti poto. Bana misala pe bayoke yamba madame. Lobi nango mama ye wana na ndako azosala ba gymnastique na ye azosala mwa d'exercice afongola bamiski. Jeff aye ko présenter Betty epai ya mama. Hello, mom. Bonjour maman. Mama Dani. I want to introduce a very, very special friend of mine. Very special. Her name is Becky. Becky, meet my mother. Betty oyo mama na ngai. Oui, enchanté maman. À ta réponse. Oui, baby. Ça va toi? Bien. I think you
ezali pasi kasi nzambe ye moko asunga biso soki asungi te pasi na She's just tired, she's had quite a long trip and she's still trying to exercise and all that, but I'm sure she's just tired, that's all, okay? Don't worry, I'll talk to her later, she's my mom, okay? Come on, let's go get something to drink. Non, ça va. On peut continuer. Mama Yohana na Jeff Natali. Mama continue Jeff. Mom, you've not said a word. Mama, on se le bel côté. Hein? About what? À propos à ni? About Becky. À propos à Becky. Eat your food. Lia biloko na yo. Don't try and change the subject, Mom. Mama aloba I eloko need to know moko what you no. think about her. Meka kokanisa pona. Get her. Mon fils bosa na ye. Forget her. Na bosa na ye? Mom. Maman. Listen to me, baby. Yoka ngai mon bébé. There's more to life. Omoni fi eza monene. What you see, Kasi ye aza niveau na ye te. you'll get to see what I mean. olingi comprendre nga na lingi naloba. Mama olingi oloba nini mpo na nga na Becky? Fils. Anyway, Kasi I met Chick Benami. nakutanaki na Benami na États-Unis toye na ye She's quite a big girl. okosepela na ye. You know that? Oyebi ye? Mom. Mama She's coming in we azongi deja wana mboka next week. azoya mpo na yo. You know why? Oyebi pourquoi? Because of you. Ezali mpo na yo. Both of you will make a profit. esengeli bino mibale bosala vi moko ya kitoko. In fact, Chick Benami osepela na Benami azali fille ya meilleur ami ya papa na yo akufa. Mwana mwasi moko kitoko abongi na yo. And you know what, darling? We nayebi ka kozala sheri na yo bokosala vi malamu. If you were alive, Vi na yo Mom, I do not understand papa what mama this is all nazo about. comprendre nalobi okocomprendre. consider this matter close. Nalobi oyo nalobi ekosala. Madame Akoti Jeff a comprendre tout. Oh le frère amour. 654 24 54 à suivre. Right? Ouais, ye wana zolinga Okay. azonga na musala. Yeah. Ouais. Okay then. Ouais. I'll be there soon. Ok, nakoya kuna kalate ya. Alright, baby. I love you Ouais, je t'aime bien chérie. very much with all my heart. Ouais, nazoya na après-midi, merci. And who was that? Nani wana na telefone? Becky? Becky. You don't seem to understand, do you? Ozoyoka te. Olingo te bien danger? Mom, Mama, I cannot understand. moyen na comprendre You can't ezali te. understand my Na feelings. comprendre motema na ngai. Feelings? What do you know? Yo yebi nini mpo na bolingo? Enough to know that I love Nayebi Becky mingi, nayebi ke nalingi pe very Becky mingi. much. Nalingi yo mingi. Not even your Epi mutu so-called moko te rules eloko moko can te change that. ekochange nga motema mpo na Becky. Let me educate you. Yoka nayebisa yo jeune homme. Do you know what it takes to be a widow at a time? Olingi yo otia tina yo en danger na mwana mwasi oyebi epai ya uti te. I'm talking to you. I am listening, Mom. Mama nazoyoka olingi nini? You won't know what it takes. Oyebi ozosala soki elingi oloba nini? Sacrifices of raising an Après oyo nyonso na investir na éducation na yo mpona obwaka yango epa mwana mwasi wana sangi autiseki wapi? Na basi Start a ya business from scratch. oyo awuti na poubelle. And turn it into a conglomerate. Jembe ata na niveau ya vie na biso. And you know why? Oyebi pourquoi? Mom, what I'm trying to make I'll tell you Pourquoi why. oza koharcele ngai nakoyebisa yo. I made all those sacrifices Nasali basacrifice mingi because mpona I knew that one day mpona nayebaka ke un it jour will be yours. yo bomengo ezala ya yo. Jeff, Jeff,
You're the center of my life. Yo ozali en tout cas espoir na ngai ya suka. And if you love me, Mama, ebongo soki ya lingi ngai akorendre ngai heureuse. Yo pe soko lingi kondima ye nalobi longwa tika nga buzoba wana mutu akorendre yo heureux. She's not of a pedigree. Voilà, I don't care if she's somebody or nobody or pedigree or degree whatever. Nalobi ngana na besoin niveau de pina bango te bolingo équipe niveau ya vite. If you will excuse me. Mama koki ko excuse ngai na kende mosala. And where do you think you're going? Olingo la kisanga nini? Na solo bana yo na sili sito kelemi. Mama. Maman n'a pas retard déjà pour la bureau. S'il te plaît. I saw. Jeff a téléméli maman. Hein? Azouéli maman autorité. 654, 24, 54 à suivre. Des bandits depuis quand moi n'a pas manqué de respect? Sleeping. Out. Moi non. Abima akatanga maloba na munoko. You mothers are usually possessive. Wana Angela na Beki epa na bango Angela azosinga Beki azopona loso Beki azopona loso alobaki lela kolamba sarasara yo wana azosala loso elongo soloba nini bon kusalaki na mama na bango we mama kotia ye kotala Beki José de Jésus moto na Nzambe en direct à TPT2. Omoni na bengi awa na lingaki to solola omoni ba mi that's just true. What are you driving? What I'm trying to say. You should try and listen to your mom. What? Quoi? Did I hear you well? If she says you should forget about that, you listen to me. Okay? You know something, Bayo? I respect do not take advantage. What I'm trying to tell you is this. I'm trying to brainwash you to talk to me. Well, okay. It's alright. Désolé, ça va. Is that why you brought me here? Is that why you brought me here? Whatever, I'll eat the food. Okay, il y a biloko no malem. Dieu pas jouer la bateau autorité à Rosaranate. Oh, Beki asolela. Oh, Pati nasala nini. What have I done Nasali nini. to his mother? Nasali mama wana nini. Po nasala ngai. You've done nothing wrong. Oh, mwana na ngai ezalili kamba komitungisa te. Wipe your tears. Pangusa mai na ya miso, papa. Could it be so wrong to love somebody? Ebike na lingi mwana mobali wana ezali pasi mingi na yebi mwana na ngai. It is true. True love. Oyebi bolingo ya solo soki penze za bolingo ya solo. Okosuka na nzela te. Okokende kila suka. Mama wana lingi ayininga ibo na sala ye nini papa? My daughter. Ma fille. Love and hate. Bolingo nakoina l'amour et la haine ezala nyonso na motema. Thread. Kasi separates them. Oyo esengeli osala esengeli olanda nzela ya little thing. Mekane change your mother-in-law's hatred avec le temps. Mama bokina na yo bokoyeba ko convaincre. You really need to tell me what to do. Papa hivi sanga na sala nini papa? Na sala nini? Becky. They say if you love something, balobi soki olingi eloko moko, vas-y. If it comes back to you, soki ono occasion yango esameli yo, zwa yango simba yango na maboko. If it doesn't, soki yo simbi yango te, yango ekende, okozwa yango pe lisusu te. Oh, Beki akoma akolela. Mama ba Jefa telemeli libala oyo. Oh, ezali likambo na yo zali kolanda biso. On se retrouve benga José de Jésus Motona Nzambe en direct à TPT2 na 654 24 54 à suivre. Benami wana uta kipoto. Mwana ya meilleur ami ya papa ba Jefa kufa. Yo. Merci. Merci. Oh, désolé en tout cas. Merci en tout cas. Ouais, soki mwana na yo Jeff azongi loba na yo kezalaki awa. Opesa yendote. Na kuexpliquer ke bozalaki awa. Ye, portail efungwami. Jeff ye wana pazo uta mosala zozonga. E coïncide kaka tangu Benami na papa na ye bazozonga.
Yende moi si That's maman truly the Zolide. son of his father. Oh, quand on parle de loup, on voit ça que yo on appelle à Zozonga. Ah, mon fils. Moi, pour ça, là, très bien. Bah, y'a qui va là, yo, papaya. Ça va, mon fils. Très bien, merci, papa. And Oh, yo. this chief, the J'ai des amis, oh, il a dit ça qui est. Rose. Hi, Jeff. Ça va, Jeff? Hello. Ça va? Oui, très bien, merci. Apparently. Oui, très bien, madame. Well, you must forgive me. Est-ce que beaucoup qui collent du standard, je suis vraiment It's fatigué. been quite a hectic day for me. I have to meet someone in a few Journal est minutes. là qui vraiment m'attaque. I do hope you understand, sir. N'aime que beaucoup comprendre, maman. Thank you. Merci. Once again, Encore une fois, you're welcome. bienvenue. Déception. Il y a encore des problèmes là. À travers sa mise, moi, on est fatigué. He doesn't listen to me. Ayo que la kanga ite, alingi ko se reposer. Yes, I guess when you Yango know na yourself, lingaki yo penza obala ye, pe na yo meka ko changer. Just like Marcus. Ouais, ça en fait. You are just like his Wana father. wana za ndenge moko So na papa na ye. independent. Papa na ye pas za la kabu. Alingi mosala mingi. No food for a lazy man. Allez, ça fait pas, ça ira mieux. Oh oui, ça ira. okay, Allez, all right. maman, au revoir. I'll arrange the dinner details here. Ouais, pour la minute, on a invité Have a nice day. liés ensemble le bina poko. Ok, le kobenga là. Benami wana azongi. What's the meaning of that? Oyo elingi kolakisa nini? Quoi? What do you mean, what? Quoi Must you embarrass quoi? me? Eyi makambo sali? Why do you receive books? Koki kodecevoir ndako koki koyamba bato baye pa na yo te. They came here to see you, not Baya me. kotala yo, baya kotala ngai te. Stop gentlemen. Wana nde elingi oloba. What did you discuss with me? Yo koki kodecevoir nga bondenge na miso ya babaya. Mama. Nothing, Mom. I just Mama na décevoir. want you to understand that I don't want to have anything to do with Nalobaki na this so-called rules of yours. Kanga monoko. Do you know what it means? Yo yebi elingi oloba To nini? be married To to the daughter of your father's best friend? oyo elingi odecevoir mwana ya meilleur ami ya papa. Love is not Maman, je buying m'en and fous, selling. libala ezali mpo na amitié te mpo na connaissance te na barelation na bino. My feelings ezali nde sensation na don't mean ngai. anything to you, Mom. Mama, ozoloba lokola oza mwana moke Just mama. means something to me. Yo oza mwana moke, yo oyebi nini? And what it means to me is that I must make something Ngai nalobi nde out of nazosala quelque chose napesa vi na You yo. mean your life, Mom? Mama, Has always been you. obebisa vi na What you ngai want. ezali ya yo te eza ya nga mama. Do you know what I want? Oyebi yo nga nalingi? How do you know what I want? Yo oyebi eloko nini? Listen, let me tell you. Yo yokanga nayebisa yo. I wanted for your father, my husband, to be Nasa kosala alive. yango mpo na koprotéger dignité ya papa na yo ya ngai na ya famille mobimba. For all that I taught for. Oyo nyonso The nasa business kosala. built from scratch olingi okende kobwaka yango epa ya fille wana uti na poubelle. to be cemented Yo biki wana by usiaka. a good marriage. nazolukela libala ya bien Who have done mpo na everything for yo. nalingi yo ozala positionne na vie na yo decent fitile. home. Like Rose. ozolandela fille That, wana. darling, is what I want. yo fosala ngai That is what nalingi. I call okosala ngai nalingi mpo na posa na ngai kokita. Spending the rest of my life with Becky. kolekisa ata na ngai That's nyonso what I call abeki yango nde nalingi. achievements. Jeff, Jeff, you want to ruin yourself? olingi omibebisa vi na yo. You want to ruin all I've toiled for all these years by marrying mpo na that? yo ebeba okende kobala mwana wana aza kwa moko bata. How did you know about that? oyebi yango You ndenge know nini? me. okondimelanga te. I've heard her nayebi thoroughly yango investigate. mwana balokota ayeba baparent na ye te.
she has a father who died when she was papa na ye akufaka moke balokota ye. He died as a result of a curse from et puis akufa ayeba mwana te mwana aza kobokola ye. He's nothing other than na ami ya papa na ye aza papa na ye te. And kasi you want to compare her? yo linge se compare bango na poubelle wana kende kokota. You want to compare her? Inge compare penza niveau ya kina biso na bango best of life. Oyo baso peso bolamu pona kine bonga. Class. Oza na niveau. Sophistication. Oza na éducation bien. Solid mwana mwasi family heritage. Éducation à bien. Means nothing to me, Mom. Absolutely nothing. Mama na lobi na kosala eloko te. A woman whom I would love. Mwasi oyo nga na lingi mwasi ya boki na ngai na esa na ye. Bana pe ya zala wate ezali ngai nde na se décider na bala ye. A woman I will truly love. Mwasi akolakisa nga bolingo asi. Darling, oyebi mon chéri. that's why I believe yango wana naza kondima. That Rose and you will make yo na Rose Benali bokosala vie ya bien. There cannot be mama perfect match. akoki kozala pe ya motema na ngai te. Aza pe na place te. You listen to me. Yokangai, jeune homme. I don't want to ever. Nalingi plus jamais. Plus jamais. Oyoka kombo wana ndako na ngai. Oyoki ngai. Dans le cas contraire. Understand me? Oyoki ngai. Nonsense. Goma na yo. Madame Akwesi. 654 24 54. 654 24 54. José de Jésus Motonanjambe. À suivre. Beki akendaka lisusu université te. Beki akangami kaka na ndako. Oh, nazo comprendre yo te, hein? Wana Angela. Beki. How long are you going to go? Jusqu'à quand yo kufanda boye kaka na ndako? Just look at you. Tala ndengo komi. My dear, you need to let things go. Esengeli okende. I've tried. Naomeka. I've really tried. Naomeka. Sometimes I hope for something new. Kasi des fois nazo kanisa mingi. Sometimes I wish this wasn't just happening. Bon, nazo regretter nazo. Probably you're wishing for the wrong things. Ah, esengeli okanisa lo comment? It's true. Oui. Angela. I can't understand. You don't understand, baby. You don't comprendre. Just look at you. Aucune classe, For how long are you going to jusqu'à quand vous vendez un ndako pour quel? You say you don't want to see him, and yet you're not at peace with yourself. What do I do? Follow your heart. That is what I, Angela, would do. What the hell is wrong with you, Jeff? Benami wana na bureau Jeff. Whoa. We're finally getting somewhere. Oh, c'est intéressant. Raconte. Supposed to mean? Exactly what it means. Uyaki na ndaku, uyaki pa nanga? You can't be serious. Meka kozala serious, my entire life. Banda na bota mana kala vuna nga mobimba. Na soki sayote. This has nothing to do with ngai na lobaki na s'intéresser ngai te. Non, Jeff. Sorry. Désolé pour la discussion. Désolé. Sorry. Non, bah désolé. You think I'm some low class girl? Yo lingi moi si et puis so qui paye été. Oh God. Oh Dieu. Yala molato. I don't know. Elambe zipanzoto. But this has nothing to do with me. What am I getting myself into? Nazo regretter le I'm going to tell your mom. nakoyebisa mama na yo. Mama na yebisinga te yo lingo balanga. Akosi yo. Benami abimi me. Okende sala Can't you just understand? Meka comprendre non? Oh mwana mobali dépassé.
mwana mobali dépassé, l'œuvre et amour. Oh, atie maboko na mutu porte fungwani. Nakala naloba Jeff akanisaki Benami asongi lisusu. Jeff, je t'aime. Oh, Becky. Oh, désolé mon bonbon. Désolé. I'm so sorry. Oh, désolé Becky, excuse-moi. I missed you. Oh, Becky. I missed you. Oh, nazangi yo vraiment. Hein? Na nyokwa misenza. Non, t'en fais pas. Ça va toi? Hein? I love you. Oui, je t'aime toujours. Oui, moi aussi. Maman Koti. Et baby, baby en désordre et en cascade. Mama Charlie penda Becky na maboko a Jeff. Yamba ye penda lisusu na nko. Ouais, ça va. Yambi penda na nko. What have I not told you? Oh, pasi mingi. 654, 24, 54. José de Jésus Motonanjambe à suivre. Camarade na yo makambo azosala azoyeba te est-ce que c'est normal? À décevoir Benami penza likola déchet wana ozokomprendre. I still advise you give him. Maman, nasomekana te conseil, meka kote conseil. Exactly the problem. I have given him too much time already. Problème ezali nde yango wana na investir mingi na nzoka mwana na ngai wana. Akende kolinga mwa déchet wana lokoti na poubelle. Mais maman nasala nalobi yo ifo obunda. My son has never. Mwana na ngai jamais akobala ti wana. Why now? When it's most important to Non, oyo ezali important mpo na ngai lelo ezali na préserver te na garantir vie ya mwana na ngai. The ways of the world are very deep. Namoni nzela oyo nga na kolanda ekozala très difficile mpo na mwana mwasi wana. I know what to do. Nayebi oyo nakosala. Mama ye wana koti alobi ayebi oyo ya kosala. « 654, 24, 54. À suivre. Jeff Yewana. Jeff aye kozwa Becky na camarade na ye Angela bakende promenade. Nancy, Angela na Becky bango wana bakoti. Angela na Becky bakoti bake promenade. Papa paye wana. Au revoir. Téléphone est sonné, maman yeko yamba téléphone. Yes. Ouais. Hello. Allô? What? Quoi? Quand? Oh mon Dieu! God, Mon Dieu! it's not all right. C'est pas normal! Really? Jeff asali accident terrible. Nalobi na sali accident oyo Nathalie koya. Yes, I'm coming. Jeff asali accident moko terrible. Na Becky na Angela. Oh, epai bakendaki promenade. Accident grave. Jeff a perdre connaissance. Oh, Jeff a perdre connaissance yo wana na hôpital. Angela Koufi sur How place. serious is my son? Becky gravement malade. Na Becky, na Jeff bango nyonso na hôpital moko. It's all right. Docteur, est-ce que ça grave? Ouais, akobika na ye. There wasn't much physical damage done to the body. Ah, zika ka shock moko ya makasi bon. I'm sure that when he regains consciousness, Non, tangu conscience ne kozonga ça ira. And when will that be? madam, I cannot tell you. Nakoki The koyebisa son yo from madame. what we gathered Mwana na yo was luckier than akozala wa sous traitement tokoreanime ye. Other victims? yes. Oui, balobi banani bavictime azalaki na bana basi mibale kasi mwana mwasi moko akufi sur place. And two ladies. Azalaki na deux filles. Two ladies. Deux filles. One of them died. Oui, moko na bango akufaki sur place. The other one Kasi has moko wana mosusu azali en vie.
I just hope she'll be able to. Azali na chambre wana mususu kokoke ndotala ye. Have they been identified? Na kokiko mona ye, ouais. The one that survived is conscious. Oyo wana azali, oya bika ki ya conscience ne azali azoye bazo solola malamu. Mama kanisa lobi fezala kaka beki. Babima kina beki na Angela. Docteur. Yes, madam. Oui, madame. I want you to arrange for my son. Nalingi mwana nanga ya bima na hôpital o nazo changer hôpital. That wouldn't be much of a problem. Bon, one is a problem That is a consultant. Soko lingi tosala la bino transfert bino l'hôpital oyo kolinga. Sala yango. Madame. What about? Mais bongo pona mwana mwasi wana mususu o bazalaki na ye. How does that concern me? Wana etalinga ite. Angèle a coupé sur place. Oh, Angèle a coupé sur place. Becky atikali. Becky souffrance. Papa penandaku, papa moyayate, papa belaka. Oh, Becky azolela kaka Jeff. Azolela Jeff kuna inconscient. Oh, Becky azolela Jeff. Mama ye wana kosi. Eh baby oh. Jeff. Maman Jeff azali. Maman Jeff aza bien. Maman Jeff aza bien. Oh maman. Young lady. Jeune fille. From what I gathered, Nalobaki yango. you should think more. Nalobaki yo kufa. Status. Yo kotika lawa My libela. son alone. The doctors told me. Docteur ayebisi nga yo kotambola lisusu te okomi paralysé. Non. Yes. Oui. It's a lie. C'est le coup ça, c'est pas vrai na kotambola te. Imagine. Et puis ezengenge wana. Mwana nanga koko bala fi aza paralysé te yo kotambola lisusu te. Na kotambola lisusu. Jeff azali wapi? Oh pasi. Mama simbi lokolo. Oh mama ndoki. That's a very considerate woman. Kosa nange ezali kuto kufa na I yo. can still help you. Oluka muta Take you to the koyede awa. best hospital. Nazomema mwana na nga na hôpital mosusu a The très best bien. doctors. Pas bakosoigner malamu. Yo kotika lao. Just leave my Tika son. mwana na nga libre okufa. You hear me? Okay? Don't tie him down with your disability. Kokonte lisusu yote na. You are disabled. Yo kotambola lisusu te, c'est pas vrai madame. Tika ngai bima. Pourquoi ozosala ngai You boye? to leave my son. Nalobi kaka pe tika mwana na nga libre. Kamolie manzaka nelongi. Nalobi tika nga libre. Agree to my terms, Nakotika yo. and your life will never be the same again. Ndio ndio tika mwana nga libre. Nina boma yo kufa. Find yourself. Omitala tendenge okomi sala vina yo. Kamolie penda manzaka. Docteur! Yo kokufa. Likami tanti nini? Aki. Please, Jeff. He's okay. Non, ça va, calme-toi. Ezali pasi. Mama tindaki bagangster bakende koboma beki. Bakomi kuna balandi bango voiture esali accident. Mwana na ye moko azwi dega. Beko luka nini? Tokozwa reste ya mbongo na biso. Reste wa. Are you people all right at all? Bino mutu balingi bobomelanga mwana. Tosali musala ni bosali. Tell me, what Bosala musala ni bosali. you had your Natindaki bino bokende bomelanga mwana na ngai. Nalobaki bokanga jeune fille wana boboma ye. Bobomie ete akufi te nalobaki bo atake mwana na ngai. Bosalisi bango accident. Sorry, ma. Désolé, na your pikin. You definitely will. voiture bazalaki na vitesse. Nalobi bosali oyo natindaki bino te.
Now get out of my house. I have no business. My business is with mais madame, Leave my house. Now tell your boss. That I said the job is complete. Now get out. Oh master, toleka. Nonsense. Pasi, omoni makambo zali koloba. Oh makambo zali kosala ekozongela kaka yo moko. Atindi babo mabeki balandi bango vitesse eleki basali accident Jeff lui peut atteindre. Papa, ouais madame, papa na eza yo masi. Oui papa ezanga. Are you alright? Ça va toi? Oui papa ça ira. Papa ndenge nini yo docteur? How is she? Ndenge nini yo? Non ça ira. Kaka dislocation as a result of azaki choc moko na lokolo ekodérange ye mpo na kotambola elobi akoma paralyse docteur nakozwa mbongo akosalisa ye wapi. Non ça ira, on va s'en occuper en tout cas. Komitungisa te tokomeka korééduke ye na kine. Kine quoi? Non azaki choc moko ezosenga mbongo. Ma fille, papa, docteur, Naminiti papa Koufa, a Koufi sur place. Oh, He's okay. Oh papa akufi sur place. Mama longoli Jeff na hôpital wana atindi na hôpital mosusu. Oh ezali pasi. On se retrouve na film benga José de Jésus Motonan Njambe na 654 24 54. À répondre conscience Beki azali wapi. Na lingi na mona Beki. Ouais ça va. Oh Jeff conscience ezongi azolela kaka Beki na lingi na mona Beki. Oh Beki, calme-toi. Beki. Oh pasi docteur nkamunini. Yes, I have to. Non namoni il faut que calmer na batuture hein. Azolela kaka Beki. Na lingi Beki. Jeff calme-toi. Nalingi Beki na mona Beki. Beki azali wapi? Hers is a fascinating case. Namoni penza. She has actually no one to take care of her. Ouais, na ebite nani akozwa soin na ya kofuta mbongo nyonso na traitement nyonso mona mwasi azwi. The woman and her son. En tout cas, nakoki kozwa mwa charge. Mais DG, I feel very sorry for her. namoni désolé vraiment pour na mwana mwasi wana. For a person to have been involved in such a fatal accident. Azali mwana mwasi asali accident victime aza pena na mutute. Her father comes to visit her in the hospital. Papa na ya ye kotala ye na hôpital a prendre choc a mwana na ya kufi na miso a mwana le hôpital. After her. It's like fairy tale. But kasi what do you suggest? on doit proposer. You are the orthopedic specialist. Yo sali orthopédiste. To tell you the truth, Na la vérité, Philippe, I want to take that girl to my nalingi na memaye na hôpital nanga privé. so that I have Na rééduquer ye nga moko na sumai. Soki kako koki ko permettre à de wana etikala. These things Kala ye grâce le kanaka social. I want to have access. Soko ko permettre ya dima comme tanga na kende ko zaya en charge kuna. Na meka ko rééduquer ye titanga ko tambola. Well, Bien. it's okay by me. Ouais, mais ngai kasi. One thing worries Le me. médecin général akoloba nini? What is it? Nini? Who pays her bills? Esengelo futa facture na ye avant bima. She's already incurred a handsome amount here. Oui, moni facture wana ezali mingi, plus de 200 000. There's nothing to worry about. Ezali likamba omitungisa te. My own bills. Soki boboyi, Let's say
I'm doing it. Obinga nasalaka nyonso mpona baide humanitaire. Just. Mais you surprise me. Kosala tu kokamwisa ngai. Philippe soki boboyi koyede ye. All our bills here. Soki bobo koyede ye facture na yebisi yango na salaire na nga. Bokata salaire na nga nyonso bozwa mbongo. And if they do not cover that, ngai nakosala na koyede ye. S'il te plaît. For the bills. Pour la facture. Let's also say tika biso nyonso tokontribue leka kaka na aide humanitaire. Philippe. Thank you. Merci. Oh, beki aza penza na mutu akoyede ye te. Pasi mingi. Le vrai amour. 654 24 54. Benami ye wanazo profita simba Jeff na loboko. Kona Jeff alali soki azalaki ya kofungwa bameso zwi moko penda. Profita na yo. Pesa yata ba bizu na se apongi profiter. Ekanangi 654 24 54. Mwana mwasi yango tala bilamba ekanga lokola basumare. Oh pasi mingi mama sunga mwana na yo. Bana basunga kabango ba encadra kabango bakende liboso. Keba okoya kotelemela oya nzambe okoluka problème. Oh tika ete nzambe ya sunga bino ba mama ba papa nanzela na film oyo le vrai amour. On s'est retrouvé ndeko mwasi mobali papa mama benga José de Jésus moto na nzambe na 654 24 54 à suivre. Mama ba Jeff atindi lisusu batu baya koboma beki na hôpital. Bango wana basase yango balati lokola b'infirmier. Baye koboma beki na hôpital. Oh pasi. Oh pasi. Bakoti na hôpital. Baye déjà na ba poison na bango na ba seringue. Oh mwana mwasi alali. Babeti etonga ya mabe. Oh bango wana babimi bakei. Babomi mwana mwasi mususu innocent. Oh babomi mwana mwasi mususu. Onde konzambe ako protéger yo bako sala yo mabete. Oh tika baluka bako zwa yo te. Bako tambola memolimo na yo zali na maboko na nzambe. Oui madame Nazumbongo. Merci ndenge bobomeli ngai. Nalingi yo kende bima ndaki nanga ya kasika wati. Merci. Ouais ndenge opesi ngai reste mbongo nanga. Merci. Eloko moko. Sala lokolo yebi ngate ngape na yebi yote. Tosila ni yawe. Merci. Ok, bima. Mama tindi babo mabeki. Oh beki ekuna. Beki balongoli akomi na hôpital moko. Akomi na kiné kolanda ba traitement ya rééducation. Et pas le docteur wana me maquillé. Azako luka sunga ye a rééduqué lisusu marche na ya tambola. Osomona yo zako bebi sa vie na yo na ba makanisi komelaka mikolo nyonso. Moye te tantine. My father is dead. Papa na ngai akufi. My best friend Angela. Angela meilleure amie na ngai. She's dead. Akufi. And now ebongo sikoyo I can't find my love. Moye nakuta na lisusu na retrouver bolingo na ngai te. Oh mon vrai amour. Is there to live for? Oh natikalinga moko. Many things. Non, tikali yo moko te. Tosali ebele. The full use of your legs. Makolo na yo nzambe akosungo kotambola. Non nakufa na ngai nakufa. Listen to me. Non koki kokufa te. Yokela ngai. Starts from the inside. From the soul. Meka ko sauver molimo na yo. Sois un peu fort. Ça ira. It is strictly sois fort, ça ira. Esengeli na yo se kalmi olanda traitement tina suka. 654 24 54. Benga José de Jésus moto na Nzambe na 654 24 54. À suivre. Fine, madame. Docteur Ndengenini, ça va maintenant?
he will be ready to walk out of here. akoki kotambola ye moko bokoko bima. Oh docteur, c'est vrai. Merci beaucoup. Oui, madame. Oui, tosalaka nyonso. Eza mosala. Is all right now. If you will excuse me. Non, excuse-moi nakozonga. Oh mon chéri. You heard the doctor, darling. Oki ndenge docteur alobi? Son be discharged. Oh, obiki. I've missed you so much. Oh, nazangaki yo mingi. The house has been so lonely without you. Oh, t'en fais pas. Ndako na biso eza na posa na yo. Mama, ouais chéri. Where is Becky? Becky azali wapi? How is she? Azali wapi? How is her friend Angela? Ndenge nini kamaradi na ye Angela? Why don't you rest? You just... Mama, Where is Becky? Becky azali wapi? Mama, She's dead. akufaki. Quoi? Mama lobi Becky akufaki na accident. Désolé, akufaki na accident. She died in the accident. Akufaki sur place. What? Quoi? Yes, darling. Oui, mon chéri. No, she can't be dead. Becky akoki kokufa te. She was as lucky as you are. Non, ça ira. What? Quoi? Oh, j'allais She can't pas. be dead. Mama Becky akoki No, she's not kokufa dead. te. Don't say she's dead. Koloba te ke Becky Don't akufi believe you. Don't mama. say she's dead. Koloba te ke Becky akufi. Where's Becky? Oh Oh, j'allais passer. Oh, pasi mingi. Benami ye wana ye. Oh, Jeff Susi bayebisi ye Becky akufaki. Becky. Mama sali tombe ya Becky. Asaleli Becky tombe. Oh, Jeff abimi hôpital bakekolakisa ye tombe. Oh, pasi mama oyo quel moté mama be. Asaleli Becky tombe Becky asaleli vivante. Oh, Jeff akekolela moni tombe alobi ai Becky akufi ya solo. You once told me Oh, yebisinga ite. that only death Ke yo tears us kufi. apart. Oh, You were wrong, yo lingaki ngai. because we will always be together. Oh, biso tosedesidaki tozala ensemble. You will always be in my heart, Becky. Oh, yo kotikala libela na motema na nga Becky. I'm sorry. Désolé. I'm so sorry. Je suis vraiment désolé. I'm sorry. Oh, mwana mobali aleli. I'm sorry for everything. Désolé pour la nuance. Mom is sorry. Je suis vraiment désolé. Ozali lisusu te. She's really hurt. Kasi ezambe na motema. She's so sorry. Ouais, motema na ngai That's why she te. gave you up with faith. Désolé yango na ye kotala place bakundi yo. Oh God, Becky. Oh, nzambe Becky na ngai nazangi ye kaka boye. Oh, Jeff aleli Becky. I missed you. Oh, nazangi yo penza.
beki kuna bazali koreéduke ye bazolakisa ye ndenge nini akoki korépondre encore usage ya makolo na ye. Beki kotambola mpenza pasi. Jeff aza kolela tombe ya pamba kuna pasi mingi. 654 24 54. Benga José de Jésus na 654 24 54 à suivre. Beki kotambola mpenza mwaye te. Disappointed you, right? Excusez-moi. You know why Oyebi pourquoi I brought you to my house? na meli na ndako na ngai? Because I had nowhere else to go. Parce que naza na place mosusu ya kokende. Non, pas pour ça. Then why? Mais pourquoi? The moment I saw you Tangu kaka namonaki yo in that hospital ward, na hopital wana, my heart went out. motema na ngai ebimaki. I don't know precisely why. Nayebi vraiment exactement Like a pourquoi. father to a daughter, I Na wanted to. santaki mpenza bolingo ya mwana na ngai lisusu oyo esengelaki na ede. Merci beaucoup docteur. Thank you very much for your sympathy. Merci beaucoup pour na aide na yo. This is empathy, not sympathy. Ouais, ezali kaka lisungi kaka aide. I want to tell you a little story. Na loba na yo histoire mokamuke. I was married. Ngai mpe na balaka. My wife died 6 years ago. Mwasi na nga kufi ya de cela 6 ans. I'm so sorry, sir. Désolé There's monsieur. no need to be. The same time heals all wounds. Kasi ezalaki facile te na oyo I'm elekaki. trying to believe that. Na ndimaka te mpenza What happened to her, sir? Was she ill? me She elekaki died of ndenge nini. grief. Akufaka na meme I once had situation na a yo kaka. Nalingaki mpenza If she were nazalanga. here now, alive, she would be about the same age with you. Kasi mwana na ngai mpe akufaki na ye ensemble azali na même âge na ye. Bright girl. Jeune fille ya malamu. We give her everything. Nasalaki nyonso mpona mwana na ngai na mwasi na ngai. I must stop blaming myself for being so concerned Nayebaka te about mpenza that I did not notice where she nasalaka took nyonso her mpona off. badika mpo nga moko naza docteur kasi Probably I wasn't a good father. kasi nazalaka mpe papa malamu me Probably nazangi bango. should I talk about those? And the grief was too much for my wife. Bakufaki ye na mwasi na ngai na kisida moko mpe ya makasi. A year after, Et après, So sorry. désolé docteur. we all make mistakes. Bon, ezali kaka nakanisaki ezalaki faute na ngai ou quoi. It's for us to learn from our past mistakes. Kasi namonaki ezalaki erreur te. This life has taught me that Oui, bien que nazalaki na volant kasi I have to get désolé en tout cas. Désolé. $654 24 54. And only God alone Oh Jeff Yohana be the one
azolinga bandavi na ye ya sika abeki asakenda Jeff ayebi kaka abeki akufa esengeli abandavi na ye ya sika Jeff aye kotala papa ya babeki alobi lokola beki akufa nakenda ata kotala papa na présenter ba condoléances na ngai. Hello. Good afternoon. Bonjour. Sorry, please. Désolé, s'il te plaît. I'm asking after Papa Osita. Nazoluka Papa Osita. Yes. Papa Osita. Papa Osita zala susa wate. Never hear him. Don't die. Papa Osita akufa. Die immediately after Becky died. Akufa ka avant que tu Becky akufa. Never hear. They don't die. Ya sola mutu zala susa. They don't die. Nobody dey here. Awa mutu avanda lisusu te Becky akufa yepe akufa. Thank you. Merci. Okay. Bye bye. Merci, au revoir. Oh, Jeff esali ye pasi. Beki akufa, papa pe akufa na ye. Le vrai amour. 654 24 54. José de Jésus Motonanjambe à suivre. Benami Wanana Jeff. Bakomi comme multiplier, ba rendez-vous. Ozoli à Jeff. Nothing, I'm fine. Non, ça va, ça bien. Nothing. Non. Tell that to the birds. C'est le côté. I've been inside all day. Ezala kaka mawa mikolo nyonso. Nalobi naza bien, hein? I hope so. Ok, je te crois. We're here on a lunch date. Motema na ngai elingi yo mingi. Okay? I'm fine. Oui, naza bien. Ok, calme-toi. Mozoli ate pona nini? It's you. Lia biloko na yo, bon appétit. Beki wana na ndaku kuna Jeff na Benami bazali ko continuer muke Jeff akomi kopusa na pembeni ya Benami. Beki alobi na meka ko telefone na nuna ndaku ba Jeff na tante na kozwa soki nani ya confirmer ngai liwa. Jeff azalaka kaka na bomo yubio nini. A composé numéro 654 24 54. Téléphone sonné mama ba Jeff aya vandeli yango. Yes. Ouais. Hello. Allô? Beki alongoli téléphone ayoki kaka mongongo wa mama. Nani asebenga? Hello. Allô? Ezali pasi. Oh, pasi mingi. So, Quoi? it was small. Nazui mama wa Jeff. Listen, my dear. Yokanga ma chef. You can't let the whole world stand still just because of a heartbreak. Yo okoki kosukisa vi na yo te likola mwana mobali wana. Yo oko comprendre te. I can't get Jeff up now. Moyen nasala vraiment ezali te na bosa na Then I need to know ye. if he's all right. Then why he hasn't bothered to look for me? Nayebi Probably te. he has. They Yo don't know peut-être where you're akendaki about. kolukanga. Or probably he's forgotten. Mais ayaki akende koluka ya koretrouver yo comment? Be anything. Hein? Becky, Si. I think it's time you make up your mind. Namoni what ezali you temps really esengeli na yo want. kobosana soki aza onki ya koluka ye. I know. But you have to face your fears. Esengeli nano retrouver visage ya makolo na yo. Hein? What do I do? Nasala nini? I'm so scared. Nakomi vraiment troublé. My mother used to tell me that love is for the bold and daring.
omoni bolingo motema oyo elingaka yango wana mpe kati eyinaka kasi soki ozwi bolingo ovandisi yango na ntango oyo yango ezali te ekobebisa yo sante ekobebisa yo motema olingi osala nini sikoyo beki akoma kaka akolelalela pasi 654 24 54 654 24 54 benga José de Jésus moto na Nzambe à suivre. Jeff azongi lisusu na cimetière. It has not been easy living without you. Oui, motema nanga ezalaki facile kaka po vivre na living without the feelings. Ezalaki heureux kasi soko koki koyeba oyo nazo sentir na sima na yo. Day after day. Oui, jour après jour. That beautiful smile of yours that brings elongi na yo ya malamu, gentillesse, générosité na yo na zangi yango torture to my soul. Soko koki koyede ngai nameka kobanda vi mosusu soki nakokoka. Beki I cry. Nazolela butu moi. I'm praying you will forgive me. Nazali kobondela penzo limbisa ngai Beki. Because if I hadn't come limbisanga na likambo na lingi na sala, you probably would soko zalaki envie na lingaki na sala yango te. Forgive me, sweetheart. Limbisanga encore une fois. Forgive me for what I'm about to do. Limbisanga na oyo na lingi na sala. I hope you understand. Nayebi ke oko comprendre. I love you. Je t'aime. I will always love you. Je t'aimerai toujours. Forever. Pour toujours. I will always love you. Oui, nakolingaka yo tango nyonso. That's a promise. Wana eza promesse nanga. You will always be in my heart. Okotikala libela na motema na ngai. Pona Jeff akufi, Jeff ayekotika bouquet de fleurs, alinga kende kobala benami. Alobi na Beki soki ozalaki envie nalingaki na sala yango te, kasi limbisa ngai na oyo nalingi na sala. Beki pe na taxi yo wana aza koleka. Beki na taxi aza koleka. Bango wana pe bakomi na quartier ya ba Jeff. Bazokende vers quartier ya ba Jeff. Beki azokanisa lisusu. Jeff na benami bango wana pe. Jeff na benami balingi babima. Portail efongwami Jeff na benami. Beki etala boye. Quoi? Moi bi point. Chauffeur tokende. Démarrer, chauffeur, démarrer. Démarrer. Jeff asabali na ye. Beki alobi Jeff asabali na ye, ça sert à rien. Jeff payebi kaka ke Beki asakufa na ye. Beki a continué alobi bon, ça sert à plus rien. Jeff asabali na ye mwasi mosusu. Docteur Yohana Koti atala Jeff azakolela. Ozo continue kaka kolela. You don't understand. Comprendre te docteur. Yondo lingi ko comprendre te. You should be grateful to God. Nalobaki ezali likambo ya Nzambe asala. Not only alive. Your feet as a freedom. Yo kotikala susi de likambo. Because of love. Likola bolingo ngeni boba. Docteur, c'est pas facile. Jeff ozolela Jeff ango tanga journal yo wana so bala lobi samedi. Batie na journal Jeff azobala. Jeff Okafor azobala Rose Benami. Beketa la boue. Photo ya Jeff na ya Benami. Pasi. Badia girl.
Oh ma chère fille. When love ends, omoni bolingo soki esuki tika yango esuka koforce te. Beki andimité 654 24 54 654 24 54 à suivre. Oh pasi mama zali kokoma histoire na ye abandaki ne bande. Mama za korakonte makambo ndenge elekaki. Oh eloko nini esali ke mama akoma mawa lelo. Mama atikala triste. Mama azali kokoma histoire. Azokomela bino boyeba histoire yango ndenge elekaka. Banda ne bandeli ya filme aza korakonte biso histoire ndenge elekaka. Samedi ekokaka te ekoki ekomi likambo ya eglise. Nani azali kotelemela libala oyo atombola loboko? Moto azali should not be married. Nani azotelemela libala oyo? Say it now or loba sikoyo pourquoi olingi libala esalama te? Jeff azotala lobi nani kuna kotombola loboko? Now to the bridegroom. Sikoyo korepete maloba oyo. I, Jeff Murphy Okafor. Ngai Jeff Murphy Okafor. Do you take thee, Rose nalingi na bala Rose Benami. Rose Benami as my wife in the presence of the Almighty God. as my wife. Lokola mwasi na ngai na ngolu na nzambe. For richer, for poorer, Beki akoti l'église. in sickness and in Pour la health, richesse et la pauvreté. Beki akoti l'église. Eh bébio. to us part. Till death. Nalingi ye lokola mwasi nazala mobali na ye. Bridegroom can sleep Ok, latisa ye. right Alliance. finger. Beki akoti l'église avandi. Jeff alatisi Rose Benami. The bride Beki akoti avandi. repeat after me. Répétez pe maloba oyo na I, sima Rose nanga. Benami, Ngai Rose Benami. do take thee, Jeff Murphy Okafor, Nalingi na bala Jeff Murphy Okafor. as my husband in the presence of the Almighty God. Lokola mobali na ngai liboso na nzambe te par sa grâce. For richer, for poorer, For richer, Pour le meilleur et pour le in pire, sickness and in health, in dans la santé, sickness dans la and maladie, in health, to cherish and to hold, kolinga ye to tango cherish nyonso. and to hope. the dead do Oh us. beki abwaki alliance Jeff alatisaki ye ya fiançailles. Now the bride can slip the ring on the Ok, groom's zwa finger. alliance na yo olatisa mwasi na yo. Jeff azwi alliance alatisi atelemwe beki. Eh bébio en désordre et en cascade. Beki abimi malembe. Oh Beki c'est la Beki. Ouais. Jeff alandi Beki. Jeff Beki. Eh baby Rosa Koyava. Bébio en église. Camarade alandi. Oh pasteur a regretté. Jeff. Oh Beki Akimi. Oh bébio na kati église. Jeff azolanda Beki. Oh Beki Akimi. Beki ye wana pasi. Beki zela telema. Kopusana te. Soko mpusani na komibwaka libale. Jeff. What do you care? Osali nini? What do you care? Jeff osali nini? Loba olingi obala Jeff. My one and only true. Désolé, nalingaki nasala boye te. I give my all to you. Napesi motema na nzota na yo. Odecevoir yango prometaki ngai okobala nga mpona nini osali nga boye. Sorry, I did not Eza know. faute na ngai te. My mother Eza lied. faute ya mama na biso alobaki okufa. How was I supposed to? Mama na yanga alobi yo okufa nayebi osaki sonvi te balakisi nga tombe na yo. You know you are still Balakisi nga tombe na yo s'il te plaît. See, all you have to do is just take my Kosala hand boye and te we can s'il te start plaît afresh. koliboma te. Désolé nalingi yo toujours. Don't
Pardon. Non, nami bomakata. Oh, salinga boepona nini olukiaka ngai te. And I will heal you. Désolé, nalobi ça ira mieux. It's too late. Oh Jeff, oyo sali nandimaki te. Esuka kakawa. Pardon, komisala mabe te, pardon. You gave me the wings that made me fly. S'il te plaît, pesa ngai lisusu chance moko asuka. You're my inspiration. Pardon, naza koluka yo naza na besoin na yo beki, je t'aime toujours. Pardon, zwa loboko na ngai. Komiboma te, pardon, oyebi ndenge nalingi yo beki. I love you very much. Beki, je t'aime beaucoup, s'il te plaît. Nalingi nazanga yo te. Pesa nga loboko, hein. Mama na nsima zoya. Oh, Jeff asimbi ye. Beki atala boye mama. Oh, ezali pasi. Tikanga na miboma, tikanga pe na miboma. Oh, pasi mingi, mwana mwasi adindi na ebale. Oh, ezali pasi. Oh, mama atala makambo sali. Oh, mama ye na ndako aye kolela. Oh, pasi mingi. Oh, benga José de Jésus moto na Nzambe. Na 654 24 54. 654 24 54. Oh, Jeff akomi na suka, le vrai amour. Jeff akomi penza na suka. You're satisfied now? Osepeli sikoyo. Huh? Ouais? You've achieved what you want. Ozwi oyo zalaki kolinga. Ozwi yango. Jeff, désolé. Don't ngai. Kobenga ngai lisusu mwana na yo te. listen to you. Yoka oyo za kolinga. Did you ever listen to me? Otikala jamais koyokela ngai. And all I ever wanted, Oyo nyonso nalingaki. all my life, Oyo nyonso vi na ngai ezalaki nango besoin. Yango wana na perdre yango. Listen to me. Olingaki jamais comprendre. But no, the Almighty Mrs. Okafor nyonso kaka mpona privilégier ma relation na bino na Monsieur Okafor. Oh mon fils. Naza mwana na yo te. Na mwana na yo te. Your son Mwana na yo is azali oyo akobanda kotosa makambo nyonso baordre nyonso kobanda opesa ye ngai te. Your son is the one you think doesn't Mwana na yo azali oyo kobalela ye basi okosala shwa ndenge olingi. But no, I am not. Naza pe na mama te na koloba naza orphelin. I have my own life. Naza na vie na ngai moko za pe lisusu mama na ngai te. A life filled with laughter. Oh mon fils. Sunshine. Oh ezali pasi. Please. Please, s'il te plaît, Jeff. You never noticed. Tu n'as jamais comprendre. You never noticed that I Tu n'as jamais comprendre que na lingaka beki. Pourquoi, maman? Instead you saw a clay. You could. Omono yosalinga mama futinga inini. Ozali soki mama na ngai. Oh Jeff, mon fils, s'il te plaît, reviens. Oh Zonga, s'il te plaît. Jeff, s'il te plaît, Zonga. Tika kosimba ngai. Oh mwana na nga, pardon. Yako limbisa ngai, pardon. Limbisa ngai te nalobi. Tika nga libre. Forgive me for what? Nalimbiso na nini? Après on nyonso sali pona nga na perdre beki. Olakisinga tombu na ye muto aza vivante. Olakisinga tombu na ye mama. Après ozoloba nga nalimbisa yo après oyo osali. You don't deserve to be called. Odecevoir ngai na nyonso. S'il te plaît mon fils, pardon. Pardon s'il te plaît, limbisa ngai. Pardon mwana na ngai, limbisa ngai. This wasn't good enough. Nalobi ekomi trop tard. You can do whatever you like. Okokosala nyonso elingi. As for me, Kasi ngai I'm walking ngai lisusu te. Nakoya pe na ndako moke na kebikola.
nasuki nakomi na suka okomi nano na suka te olobaki na yo eka na ngi oboyaki koyoka 654-24-54 oh Jeff ake koluka batu balukela ye ebembe ya beki bango wana na butu bake koluka ebembe ya beki baya nango oh pasi mingi Beki akufi Jeff aleli beki penza ezali pasi oh papa akeba mama akeba bana bankadraka bango balakisaka bango nzela oh ça sert à rien boponela bango basi kaka selon posa ya motema na bino oh tika ete filme oyo epesa bino lisusu mayele papa epesa bino mayele mama ndeko mwasi ndeko mobali yebake yesu nde akoki kosunga yo mpona oconvaincre baparent na yo baza koboya libala we filme oyo ye lisusu koteya yo mama papa keba okoya kokoma trop tard we ose retrouve na nzela na filme oyo omoni tokoki kosunga yo benga José de Jésus moto na nzambe na 654-24-54 654-24-54 à suivre. Oh Jeff Aleli. Oh God, why? Oh Nzambe, pourquoi? Jeff Aleli. Oh Yohana akwei akufi. Mwana mobali tema ekei. Akufi ndenge beki akufaki. Oh mama akomi ko regrette lelo. Died. Wana my son wana ezalaki oyo ebomaki mwana na ngai tayaki kokufa. Oh mwana na ngai akufaki likolo ya likambo oyo na wiki korakonte bino na filme oyo. So ended. Mwana na ngai azalaki nyonso po na ngai. Was that good? Oh mama ekomi trop tard. Avant ekoma trop tard benga moto na nzambe. Avant ekoma trop tard benga moto na nzambe na 654-24-54. I could turn back the hands of time. If only mothers would learn. Soki na yokelaki oyo mwana na nga azalaki kolinga, soki na mekaki kolanda oyo ezalaki shwa na ye. Someday when this story oyo ezali histoire ya Beki na mwana na ngai Jeff. Told the story. Wana ezali histoire My son. ya mwana na ngai. My son. Mwana na ngai Jeff. And Becky. Na Beki. The story of histoire true vrai love. ya vrai amour. Oh mama komikolela. Oh mama komikolela. À suivre.
nzambe ayeba na kopambola bino bolandaki biso we na ntango oyo tika ete soki ye wana azongi te tokoyeba na kokutana topamboli Edwige Congo mokili mobimba nayebi ke yesu na biso akozonga asuivre. From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name, I knew everything had changed. Because of you,